Sikuwe kuma kita mo telmeza wengi, ikuma isu na wama tasuna podio mti. Ikuma isu na wama tasuna podio mti ba nini, ikuma isu kuyo magamususu. Fumo wama tasuna podio mti ba umuliki seba brigade, ba DVD, ba nani. Ngabi bo batonde ba komi boye, oye kwe magamususu. Lugwa na yeli banguna bo mutu bo ba mwono nga zoba, na kende nalo. Ngabi bo ba zela na zoya. Na kait apena kesi na kina kusola na bana kati kaka na kina sula na bana kati na idio patu kila tayari na bana kati na sula na bangu ndiwa pesi ngama yeli ba biyo siku ndiye zabu ye mimi na bangu libanga pona muri ba kompani yote ni na ina mali banga langati. Donc, à vous le voir conseiller en question, à vous y avoir un conseil hôtelé, à vous y avoir un palais, que vous soyez le maître, donc je le vois membre, membre de moi. Maintenant, voilà, vous êtes venu bon mot. Président Soukoussani Bongo, au bon milieu qui n'a rien. Kana yoyo, kana yoyo, kana muke binga nge, ngeki salalu lendwe, vrema, ngeke lufunwe, mwana mama, pusa kuna katuka. Na mwini fento na telemi. E bandit, e babandu ganga. Baninga tangwe kokie. Papi gene tolo bela vi. Papi gene. Papi gene tolo bela vi. Papi gane tolobe la vie. Coin si coin, moto teo, tolobe la vie. Kuna balobi nini. Kuna balobi nini. Ah balobi nini. Veut dire, tolobe la vie. Papi gane. Papi gane tolobe la vie. Papi gane tolobe la vie. Bienvenue dans tolobelavie.com. Bande connaisseurs pour l'andagabiso de Pessibino Bambote de partout. Merci Nabino parce que sans Bino m'a trop. Donc, vous êtes tolobelavie, émission Nabino. Tolobaki Moussa, Nabiso Zali, Koluke Lagabino, surtout Bartiste Nabiso, Bastar. Poto Bengabon, Bastar, pour Bazabato, Bassepeli Sakabiso. Voilà. Léonazo Yamba, artiste Moko. Sepeli sabiso na mwa moto zana mawa sepeli sabiso grave trobeta masolona ye Washington le grand pays na Munich grand prêtre Washington merci na yo sans yo mawa tro chez Sim sibiso na biso na Lyon place de Kutanaka Alvaro Mwanza le prince de la paix na Fribourg kuna papi le roi carte illimité na zo yambela yo roi David Ming Ming encore, Eric Shimano, qui a PDG authentique, Yazana Barcelone. Nous avons roi David Tomeko Solola, tout sur l'actualité Ndoule, actualité Ndoule, Royé Yo, tout sur la moi, actualité Ndoule, roi David. Pour ça, bon côté, bon allé, bon allé. Bon roi. Kitoko, bah plaisir à trop, bah venez à tout, bah hôtel à Bissot, bande Konyoso, bande Koya Congo, partout, Afrique Mobimba, bah meilleur venez à Bino, et ça, ou Angai Bino, Ndekona Bino, roi David, quoi. Donc, quoi. Bonne santé, roi. Santé, Pépé, Nangolo, Nzambi, Nganzambi, Koti Bissot 2019, toujours tout, Koumisaye Kaka, quoi. Très bien, je bien, voilà, donc, dans un roi David. Roi le tobe tanoma masolo vinayo hein to solo bena vinayo. Batu ba monaka ka roi David mamwa bima pawera. Boum. Nani ngone nini? Fonongi finu ko balali balamuka. Fongola mo finu ko bakoko balamuka. Nani wana ngai wa David. Chabango contre mir. Kasoko masoko me kalala mbwe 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 kalala wasoko mabikole kalala mbwe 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 kalala kabala kuku mone kalala mbwe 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 kala kudi mwana ngame kalala mbwe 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 mama bapotela chidime kalala mbwe waza munoni waza munoni iza chiluba yawe rabina
Okazi na yo. Ezala manga. Erite ni ata. Loketo na yo. Voilà. Donc, moni to roule le kambamo. Te foutu bimista. Ça dit to ki mawana identité. Quoi, est-ce que roi yo outa pinza wapi? Avant ou ya na wenge outa wapi normalement? Normalement, na mutu logo la batunyoso. Kriatira nzambe. Kriatira nzambe ndi bango mo balobaka. Na outa idiofa. Na outa idiofa. Idiofa. Après mbalamogo. Toye kini. Kini ka ndenge mwana mobala zalaka ndenga wobundaka kana bundi bundi na ndao beta na orchestre mike mike ti ndenge nzamba yeko sala peti ndenge na yeko koma na mezomea ya kibungu siko mezomea ngo mutamema ki onani na imba ona mezomea te mutamema na mezomea zakate mezomea na yaya ngunga moko na premier jour na yakana kuzena nga o to bengi Adolphe Ntoma na pese mbote place azali azana azana idiofa. Deuxième tour, na yako yana petit nanga caprice. Caprice na pese bambote azan États-Unis na moment oyo akota États-Unis. Deuxième tour ndi na yaki naye. Troisième tour siko na continuer ki koyanga moko mutamimanga ti na yavu manga moko na mezome. Sikole wandoki kuna bando banoni tango premier tour, deuxième tour wana balobani noni. Premier tour tango yo ebiga eza wenge wenge ndenge zalaka wenge basinga kafu ba bon chic bonjour ndenge zalaka image wenge ndeto ebelango enta moni mutimo wa utia mukusa utingaba enta muta utingaba yeme yo a wenge makamboyo izakati ndeni yo elibiso ba makamboyo oyo kutu ndengo za kende papa pepe kale ndenge zalaka kaka uzomona ngabi no unaza animate boyo kangana na bo kana boyo kangana biluku ngana yenango ote yo awe simate na bibotsikila ngana tana na boka. Ne ba yeti kila ngatanti. Na yeboka krimoko. Sodan pigwa lati sokoto. Mamama. Azobina dansa maparapara mambi. Sigo bangwa te. Awate. Bama parapara awate. Kende kote mususu tolinyangote. Ba yeko benga ngati. Na kina ibisi kuzena ngana bi. Masande zao simbite. Toko taka bisto zonga pale. Kuzena ngayo lo bananga bi. Ate. Chanze bangona krimususu. Nde na yego mega krimu susu na yebo oyangu diko kangu diko ka wena kusonga ngudi yakwe ngudi yakudzwa bidwe ngudi yakuna milukute bikendegende bigile bikendegende bigilukute nde baibetela nga maboko wa yakatsiko to puto like sawe pa ya Elliot après bagile like sangi pa Elliot pe choza ba kri bele Elliot ayukinga wana ape Elliot akotinga te Elliot après bosaninga kina bon tanga Elliot bosaninga antange mwana mobala tinga na kije na na ni na bangwa na place toute bateka masanga antange mwa mobile na bi me repe ya sila ngape ba mona ngati na kimisumbangu na bi mit na keti place batala ku bazalaki wana pa aprende siko ba yego zwangai ba matisi nga ba kumubenga ba kombo ba tuti ba yego pesa kombo na ngapre na matina podium wana yelo kendo kende na kombo ni wana ta una kendagi na kende na kombo ya Chris Benoit po deja nani azalaki Golbert azalaki keren kenepe ngabi bo lokola Chris Benoit zaki mukuse bangonyo so bakacher na zolanga ka Chris Benoit uzomona na kinde na kombo ya Chris Benoit na kinde siko pa ale siko lo ni blessa ke eh oi pati we ensemble mon kwa boso kinde ye be we kazala ki wawa yaki mardi na tongo na yebi zaki hériter Vincentone na bombo ko Jacques bani batutu bazaki wana apeta nga na ki babengi kombo na nga na Matisse ta na Matisse ko bu na ndu Vincentone ba mama mutamba mulinga ka ba ndusika nga ko pati ba tsoba sika ni ba mulinga ba ndusika nga bino bo sika nga bo zira bo kompani makam na yeli ndesko na ye wana bu ba ibsi nga bo apresa bengi nga bi obwa kana bi na boka obwa ka bi na bi wi abi okay mekana obwa kana peso soto peso micro obwa kana bi obwa kana akapela ba pesinga micro ti na ye boka krimo bo ye sogini na bosani yoka bana bakolela. Ah, yo kabana bakolela un mois de souffrance et 6 mois de plaisir. Yo kabana bakolela un mois de souffrance et 6 mois de plaisir. Na bandu bo ngona, vento na yugabi. Pichoza na son, siko soto betelo kitara obwaka, na biwe na obwaka. Après ta baye bete kitara na ebwaka siko how are you? I have everybody coming to see. Don't want to yaka na ho deja. Voilà. Give me micro. My name is Roi David. Wana pe nazaki na komba Roi David. My name is Chris Benoit. Konse pense kameke chu wakale me chu. Ba mo place bazaki na bakiti ba panzani bagela na kosika. Ba mo lo ba vantir. Nde wata yego lo ba praise mtu to banda ko luka pina. Ye yo from mtu pina o pina ko boma magoliati ye. Ya ole kandi ngwana. Ma mo pa bako. Me na mona lo mo boye. We ra yo bina abibo yo ya kaka vada kaka. Après c'est moi lo
Nja ngo monaki ba check ngana bwaki ta na bwaki siko na suka na ngwa tuni batu bo sepeli na na nini na taito na na kubwaka batu babito sepeli na kubwaka me na taite batu babina taite donc na monyo ndreto zuye me ako ma conseiller ayaka na pale soto uti poto mo lamba ninge za la kaka après tu nga yosko yo muto sepeli bongo nga bi preso sali bongo o barele kinayo koko ta nyoso pe ngwana na kotipe mbamo abibon c'est bon abanmo abalo mi mangat ba concert pe bandi ba triomphal ba fiki na pre go kininyo so premier concert obete zaka na triomphal libanda na libanda triomphal na ni na stade libanda wana voilà yaki wana wana kutuzaki bakati batala ku musutu tikale lokola 5 atalaku tikale lokola 5 atalaku ape ba matisi ba tukuta bosa na kanga kutu veniko ke sonam repose ape veniko mtakenda ba ibisae alobi na ebi mpangi na ngege na nima nge mevila mpangi na nge ngege nkimchini Noel abandi kulobelae ape vento na ebutala nga mwini nga wana ape vento na mimi nga bi bana kina lembi bino mwobo tala ka mutoyo ngana makamba ulobate abuaka atuni batu bomone kuna ote kuna bomone te boyana bakazi nge bayana basenkazi taka na mwuma ape na agina ba mwumi na ngana kate meba mati ngana kazi na ebi sora bepetina na mwumi na ngana tala banini John, I matisi a nini. Eh, where can you get TV? But matching na bakazi wana bubu na bando bwagan. Na bwaki wana pre na bosani ta pre ba. Erita bime bosani krimo kona bikrini na pre lobi fuengi. Tana bwaki fuengi ali. Vento na egolungo laske o medai. Alati sa ginga pacha wana pe makambiki. Ok, voilà, roi David. Siko yo, bayamba kionde na wenge, bayamba kionde. Bien moko usakanati bayamba nga bien moko bo po ba collègue na yo bango tu ba wanda osepila nga parce que ba mona nga mystique mystérieux ba comprendre nga te nazan ngeni ba zo comprendre sens nga te donc bango ba wanda ko lela nga fo bango tu sku koma kitamo tel meza wenge e koma sino matasuna podium te e koma sku matasuna podium te banini e komi sku maka mususu fomo o matasuna podium te ba umulik sa ba brigade ba DVD banani ngabi bo batonde ba komi boye oye ko maka mususu lokwa na yeli bangona bo mutu bo ba mona nga zoba na kende na ngabi bo bazela na zoya na kate apena kes na kine ko solana bana kati kaka na kine solana bana kati na idio patu te na bana kati na solana bango ndi ba pesinga mayeli ba biyo sikonde zabuye mimela bango libanga po na moni ba company yoti Nena ina mwali banga langati. Tana kutina libanga langa ba seka nga kaka. Moi makasi na vanda nga kaka bango ba seka nga na bibosi la. Ape vento na ikota ba agina la costa ape. La costa buja bita mwa na vento ni mamua tali nga chinga bo nga bi kitoko. Vento na visinga na bi kitoko. Ape tulekina podio. Nga kana libanga no desu. Nga kana libanga kayuna nga na posi. David iti ina libanga kayuna nga. Ape vento na visinga bo. Obwa kana biya na obwa ka prayer binga titangunga na yona na matchup singa yo na monde bat ba mona kuti football ma na sima babaf akotanga na sima babaf na ndu bwa ka bisinga bwa kana bandi kana yoyo kana yoyo kana muke binga nge nge ki sala lulendwe vraiment nge ke lufunwe mwana mama pusa kuna katuka na moni vento na telemi e bandi e babanduganga ape makambi ke ipe mbala moko na confirmer kibongo aprepe mambiki c'est libanga pe sema kam sema sona ngo te libanga nezaki na ngo ka poka ka pona mona ba sagana nga tru ndeni bazinga bazolinga suko matsangate ndoba mo jouer na nga na bibino bo mona nga zo ba bibino na zo ya kibongo chikota nga na ye
Et on m'a dit brigade coup de tête, KO. Nous avons un DVD coup de tête, KO. Golbert Koutoua, comment dit Kolenga, Bosimbaye, coup de tête, Après, Naleki. Confirmé. Combien de tours à Mikili? Trois tours. On a trois tours en décembre 2004, pour 2005. Tout ça, 6 mois, tout zongi. Après, après une année, tout ça, c'est le témoignage. Après, tout zongi, tout ça, il y a 3 mois, tout zongi. Après, tout ça, c'est le troisième tour pour le sous-sol. Voilà. Donc, comment on a merci Et là, on a fait un peu de temps. Non. Loboko, toloko vimba, kiboko katana, talabote, talako toyo, mamangana sanolite, talabanzoto, maleki, maleki, mapasa mibale babundi mbuyi na kanku, mbuya chubi kanku mbandi na disu. Suri yo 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 yo, yawera mwana nzambe, suri yo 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 yo, mbalumbu mae, aleko telebijwane, suri yo yo. Claude Firenze à côté le bijouane. Papa linga ka maman. Maman abonde la papa. Un fois vous avez dit. Kana yo yo, kana yo yo. Kana mouke bingange. Ngeke salalou lendwe. Vraiment. Ngeke lufunwe. Mwana mama ali poussa kouna katoka. Ou un peu na témoignage gara non? Na témoignage. Et bongo. Le cordonnier m'a trompé. Voilà, pika na témoignage. Le cordonnier m'a trompé. J'ai donné lui le ketche. Apakola yango mwa kole. Asali yama yoye. Nalata semele tikali. Dile, dile, stringe, stringe, moziki sangisa. Mais naba krino songa na boaka, krino nga na linga mingi nga moza kaka. Nini kaka na mwana bato, le roi de la forêt. Nini kaka na mwana bato, yawe ransone, siya. Zambe koutu asala kiye mubali ya kitoko. Kitoko eluta ye loko la banje luna likolo. Na kartena banga kapa ya libanda na banga sele. Na banga sebondo iriche watazo kanga manga loko lankole metangwe komaki na studio la Costa Tomboki. Pona nini kaka iriche kaka iriche kaka iriche chakombo nanga ngape na boyi na bina kotia tabi chakombo nanga pona nini yoka iriche okeso komo komona ngolo kola ya bino ne iriche tondenge ni yango mona na bina kubwa na kulongola iriche tena kangisa bango yango iriche la Costa bakanga manga loko la kole ya bi avala. Orchestre ça y est, na bi oh, gizaluzi moko non mais wana pe vu nanga boala, vu nanga tous, bambote bisika nge kele, legi nanga boala, voilà. Motema ya. Yepe ministre nini. Député. Député voilà, député. Bangonyo so, tozo luka idio fae bonga, tozo luka kaki kuite bonga, oya ko bongi sa, to vote. Motema ma bita. Voilà, motema ma bita na biso, bambote bele. Ouais. Ok voilà, Roisiko yo tamboye, poum, de tambo sa sko sous-sol. Yokima na sous-sol. Yoka okima. Poti la sous-sol. Ouais, sous-sol ouais. Sous-sol tango bimi toza na poto. To beta ka concert moko. Ndoko ona suka awangi yo. Aya me fa wana osa ona poto tona kin. Bakim lo sama na kin. Wana kota na studio te. Wana kota na remix moko. Nanu bimate. Remix moko ba beta ba. Bungi si bote mananga mwana o remix moko boye na vento na bimisa ngote. Na boka ngo kuna. Me na sous-sol na boka ka primise. Primi c'est bon, mais la primi c'est bon, moni ma sanga kitokwe ya yo ya yo.
chérie, je t'aime, fais-moi un bisou. Allez, tout ce qu'on a, masawata la kuzulu, wasambi lanzambi, ngeyingame, ngefumo wantoto, wasanza makwenu, wong. Pijwa kei, Elisa razon fwengi mame. Mwende na beta, ta, na bina kene na mwende ngwana. Après na yena, après na yagi susu. Mama, oui, je viens de la forêt et pan avant. Oui, je viens de pan avant. Moule, yamboule, yamboule, yoyo. Moule, yamboule, yoyo. Nagi na kanda na ebisoki po etumba ngwaka. Po etumbe yagi wana etumba bo. Na fasha ki mabe, po banga basaka nangai. Basaka nangai tru na bibato ba omona. Etumbe zalagi wana etumba molimo, etumba na ngwaka. Po tuzagi 5. Prince. Kene, brigade, c'est lui, nanga. Tu bêta na ki bina yagi mama kofi yaba ma kofi ya osakanati. Me ba na mai ba pasi ba bêta ki na ba ngobi ba boka ki bien. Ça va. En tout cas, bino nyos tu kout chapeau. Na bino tu brigade koutou bon rétablissement na yo déjà na ebi ke nzambi déjà sa sali déjà. Ouais, zagi maladi mais si ko ça va. Donc nzambi déjà sa sali déjà sarbati. Bon, voilà. Wasko yo, tambo yo na sous-sol de yango tika laki. Oui, tantôt na sous-sol tu tika laki. Na sigalaki suso le bimaki jutu betaka na Concorde na Élysée Montmartre. Jour pe bimaki vento na nosé na batu suso le bimi. Après pe na nyati si mwana ngape mo bimba kitoko. Tourne ni supe na sale langa. Après na tigala epo na tanga. Esiko okele ko teli babe ko lobo ta ba Valence ko la. Voilà na kinde 4 de temps na Paris. Po ba mona ngas bo bunga ngape na mako. Na kinde na 4 po na tina na bo ma matrace. Et 4 heures de temps à Valence. Voilà, pour la bunga, la bouma, papa, n'zela la gamme, mon mon amour. Mais oui, parce que c'est autre, bah, mon amour. N'a comprenant qui était, Moutoumogo, à tous à l'année, la scène de Nikuna Teka, Babor, Nayako, Kanga, Kuna, oh, Yuko, Tundingeni, oh, Kuna Bazo, Lukona, bi papa, ah, vous soyez à Basuda, Kanga, pour la commande à ma boga, Suda, ah, Bazo, protéger Nagitoko, soyez à Bakanga, Balukanga fort, Nakinda, loin. Je suis un peu plus de temps. Les londres na roba boy na koma na français normal ils ont ngo ba parko ya moi mobali na boya ki na nga holanda ki o ozasi ni solo moto yo kabo ni somo na yo kabo lo ba ki c'est mo benga ba kanga yo kutu bokenda na Belgique na kakol obima ka suki ndenge nini o rampeti obimi elegant ni banga ba kango wa za ki na nozi do kite to ndene wone sa men kan wana yagi na uto bua ka debi bon mama on pena ngawo lobelate si ma fami tu vois ele kana ngo yagi kutu na excuse na uto bua ka ndenge za la kaka après ce que singa ke bango ka ndenge ba yagi na posa ka afuna zonga sala ke ba jonga pe ba jogi ngana place ba samba ka aba ben systématique bon après ndenge sali ka toke Belgique to komi na Belgique to lali pe bon ndenge le ka ka na bisi ya mayo fazé na suka ngana fazé libuso ya bi petit yo mona ngai yuma yo ali makula ngala libuso ne yo ni ngala la kuna probleme izati to la ile bitso pet après ko mo kizo ah wala zoi kisata na bandi na binde la za so ka 7 heures beti na kufi po avion za 10 heures so 8 heures donc to koma kinu 20 heures est ce que son be son be billet to za ika ka billet za ina nzele zo ya na sankara de kuta we wana opese mbote ya tro de na ogima se de za ogima se de ya ibna kwenda mama o Aya ma kwenda mama eu sala ke no gabu ya ma yubuka na kote kunanga kote tubuka ni pet après 3 heures na sati do ba 4 heures boy na sala ngati do na bi ya la ipungi makasi na kei na sati après ba bengi likolo ndeza wa ngolo wa uto sele muka awa to simba ke bente do na ebisu achubitu na kote na mai
Donc, tes amas gouvernement, ils en a pas de bandeau, pas sommeil à Romela, ils en a pas de bazo et l'eau foufou, bilogo tu es bien organisé. Donc, c'est un qui n'a ce qu'on a légué la bango la dingue à Cypri toutou. On m'y quitte si gaboto qui ne m'y gano, mais ce qu'on met quand même pour banga qui peut y en aille, donc on a 10 ans dans une qui chasse. Israël m'a bongo qui 10 ans à Kini, mais Nanda ou Ibarano quitte. Mais esprit moi, Israël qui soit yéga, na Kinanga. Mais tellement esprit tout à qui n'a même pas bon goût. Mais ce que vient son esco, yé moi, et ce qui est non petit zong à talabo et talabo. A promettre qu'on n'y pour yon dit ma pego zong. Que marambona koutouné n'a pas sous gouvernement, mon gouvernement va kota en gomité. Après, si on est au monaga tout la mousia zaza, n'a zongi son apagi. Tana zongi n'a pagi, n'a no benga bangonio. N'a zongi n'a sise, n'a kima n'a sise, après n'a bando benga bango. Après, Nasa déjà, on a bandou bien à Moro Moro Bazoka. La Belgique s'est retrouvée en dernier position à Sikoto. On a battu 3-0, on a bangé et on a gagné. Na kima gita na kimi après na tuni boula métro na Zama Kolongo luto lati sapata na simba ba sapata maboko Ezai na hiver même pas na simba ba sapata maboko apeta na bimina ndoki ni na moni mundele mo na tuni li ou li boule le métro on est Alexis ngeli boule métro c'est devant toi na dindi place na okini na kikak na ndoki na ngaya papa ti na gibima après na kutanda mutuka lokwa yobu na ndo expliquer. Après ça mais quand on a ok boulot la bibenga ta coco na bino ah il va gomba la mawa oui il y a bien tata moi si na bino attends maman les na bino bah on longo langa ah on a bien fait mon boulot fait on a trouvé après c'est itinéraire après abo minga na parler après minute muke masse langa trésor zinga yo zanga na parti souda babi dans des bazar ma mbote la bango bah yo zanga après kito kotindi na yo zonga pagi. Voilà, moi histoire ça la moi bien, moi histoire ça la moi bien. Mais les lona zanga nga bien bon, ils ont makambeli ka kinango c'est tout. Mais la relation na yo na Vincent les années parce que c'est moi cela qui ya were passeport votre rumeur et bima roi David Azozon. Ngakout na 2014, ngakout zonga na yo singo bibo yo kendenga na zo ya semaine prochaine na zo ya. Mo ya pété pourquoi zonga raté. Voilà, et ça wenge ndé balobaka 12 à wenge. Et ça bongo parce que tout le monde bien, tout le monde bien, tout bien, visa bien, tout bien. Et comme il semaine, il fallait que tout kende. Il fallait que tout kende. Comme il faut tout kende. Comme il faut Bercy. Quand Bazu Bercy, moi, je suis 12. Roi David, c'est moi le belé. Roi David, va Marc de belé. Alors, je suis en sauté. Je suis en Bazu Bercy. Bon. Après, je suis retrouvé quand j'ai visa à Pamba. Na maboko na passeport et tout ngabi bona mona mobali na wabundaka ka memoye pena lubana tv zate na woyema yango woyema yango na woyema mwane tu bakashi ya wera benga kingana chombwe e bane tu bambuji mai tele shai chilumbwe alobaki na ngarwa David ya kozonga na mezomere he ba fanatiki balela yo mampata pe alela yo. Me awera e visa e yango yui. Eriche paspore yango yui. Bobo sanate, nabinisa wenge, nabinisa mokili, bondi mangape mwa moke. Yawera toweli nini, biye zate mwana mama. Ale sombe langa biye, biye zate mwana mama. Na ya. Na kuyate, na zonga. Voilà, roi David. Na zonga mboka na kende kotala Christ mwana nanga na kozonga ndenge nini biyeza te mwana mami. Wana ngwa pozonga sikota ngwa zonga royoza na bana 9. Na kisasa ubita bana 9. Obomba ka bana na yo kima, ukima bana ukima fami. En tout cas, na koloba lisusu umoni kikindo kya congolais franchement congolais vraiment tulinganite. So bolimbo sala ba vie na bino bo sala ngo na simalangate bo sala ba fi ba vie na bino ba na loba makambo te bana ngo nef donc ane moko na banda otindika moko ane moko na tindiki moko do bana ngo na yibite lelo bazala ba mbula nini ba misuba koma ba ministre na so ebate lukuta ba tunyo so ba sala ke interview wana na yebi ata moko te même mam ser wana mwasi na yebi ta bima bi ye grand terre na bino na yebi ete nzambe alimbisa ye nzambe pardonner ye ba famille nga bat ba yebi bango
bato ba ebi ndenga na sunga ka famina nga bato ba ebi nga ba ebi ba ebi ndenga na sunga ka famina nga ya mama olobati na nga nga olobati nga ka nga ka basala base na bango me bakeba pona obebi sa reputation mtu iza biente iza via mtu fupa obebi sa reputation mtu ndingwana bango nyusu ne bazana na ebi ata mtu na bana oba presenta ki na ebi te dozo mona bendaki ana poto ba obenga ngo crime bien organisé ezaki balaki sina mitu kikufa babi mitu kwa nangai donc baza kolo site wana na bosani de kombo nae aza mwindu boy kolo site wana na landela kyango na fi wana maser tika kusala biloko ndengwa na za biente bino no sona ebi ata mutute donc botika biloko wana na lingaki mpa ko landela bino mina lobi yango kaka po bat baye beza reputation mutu c'est pas bien. Voilà, roi David lelo carrière na yosikoyo parce que auto sala pelo ko déjà ils ont marché dernier pour na moni bena ça va. Yango mutu kangimbo ka mokilo yo mikolo oyo au revoir jaja kende malamunga ye toi et moi c'est fini yo j'appelle aya aya nakamura elle t'avait dit déjà oh tu n'as pas compris yo comme tu n'as pas pigé oh c'est à moi roi David de m'occuper de toi oh jaja y'a pas moyen jaja libale sili jaja ali kanga biloko kende nayo nakobala lisusu te e jaja tiki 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 bwa ti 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 tiki bwa donc ezanzembo oyo na ndenga mabete oyo kangi ezala poto ezala partout yango mtizo beta na ne oyo eh ezanzembo ngo osomba kwa yo mumtu composer ape ona ibika yo saka bakri osaba pe manzembo oui banzembo pe na sala ko yo kwaki rumba jinorte la kisanga e pa bate kaka mibali ponga na kabela yo gabananga langai singanga nyoso na kopesa nanga na buna kabela yo momeke kwaki rumba te to sala promotion ngo nzembo iza ya batu ya aya na kamora ke je salue. C'est grâce à toi, merci beaucoup. Et je te soutiens aussi de loin pour ton album Nakamura. Na sala ki remix, na anda osala nga baje, muta filmé nga na portable, atie na Facebook na ye. Et que tu pas aya, aya amoni yango, a publié yango atie na Instagram, et pe singa siko courage na ke studio, na ke na beti yango. Tant on a bimi na siri si, na kuta ni pe na producteur. Producteur a bien gagné produire yango yango pe mona ginenge kendaki dozo mona gen zambe zo sala kaka papa papa pa izokinde ngandinge naye sankis o poto cimetière monisko ginga na betcha na yokani sikoyo na betcha na yokani iyo za pe na mwelo kono moko libanga ne zakati le to yobwaka te libanga ne zaki na ngoka pona kosa bango na zanga le lo te mona nzambe to famille catholique to sambelaka biso tu mama maria to sambelaka famille catholique donc makamwa na ebite umbi ma prévenir na betcha na simbi wa ekika yango moko sampepe tu vois. Voilà roi David, ah oui que plaisir à trop. Maintenant pesa no bat bolanda yo ba programme siko ya ba programme na yo roi David hein ba programme na yo somu tu tamso linga landa yo tu mtamu tsanga tala yo akosala nini et tout. Oui oui na pesi ba programme na ngai na zana mois de février oyo na zana studio. Nazo songa studio pona beta deuxième son nga auto bengi na kombwa vache kiri na kacha vache kiri to kuzwa ba kri lokola ba le goue deng deng le goue deng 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 le goue trop deng le goue deng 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 la vache kiri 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 ba kuzwa ba biloko izana kati ebele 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 ba biloko lokola ba banani bazo panza mabala batu ba faux pasteur ba biloko ezebele na kati. Donc, nazo beta yango, mais nazo pe na tourner, nazo banda tourner européen. Soki nzamba lingi na obeta pe tina Afrique mbala moko. Donc, makamu nanga nyusu zabi, so balimba zwanga fuba beta kaka roi David officiel. Bako mona ba zwanga numéro de téléphone, nazo wana batu nyusu bazana na posa production pour nanga. Ba bengi nga ba bengi. Sa zapi wa numéro de téléphone pa mpamba yara mo yara mbati babo yara. Non, wa ona ope seza numéro ya maison. Ya maison ya disque nanga, pour ba production nanga. Donc, so ba beti na roi David officiel ba zwango, nazo nanga disponible kwa. Voilà. Mais est-ce que ce bat bala besoin tant sur moi ba dédicace ndenge za la rapo biso ke nda bon. Si ba bengi nga na numéro na nga. Numéro moi to pe sango bo izate. Izaka kana kati ba Facebook na nga roi David ba flair. O salinga demande ami mais faut comme un message parce que na yamba ka n'importe qui te parce que ya tour de buzoba o komelinga message après na répondre après c'est bon.
Voilà quoi David, tu commis la souka, vendez ça ma bastaf na yo, netingai, mingi kaka, Washington, les grands pays, na Munich, Alvaro Mwanza, les princes de la paix, Papi, les rois cartes illimitées, Eric Shimano, PDG authentique, Nabok, n'a rappelé ma salamou, Richard Mbaka, Yalobiga, oh non, Papi Gen, Richard Mbaka, les selles. Ngape na pesi ba mwete na ngai na ba ba finyo so bazo soutenir ngai lokola ba Carmel Mavudila ba fi lokola ba Lili métis noir wa belo ba fi lokola Champs-Élysées hein Alves hein na bosanité na natera ya oyo ya biso moko na bosanité na la bosanité nani sous pour la stone quoi vite quoi ah stone quoi vite yeko tous les temps de tous les temps tous à la cannabiso na ye voilà quoi donc singala jika ah jika ngala wana cousin na bosanité Mitterrand hein Mitterrand pe azawana donc na bosanité sœur Angélique en Allemagne ya na Angélique sœur Angel en Allemagne kuna na peso bambote belé wana sœur na ngai ya palin na bosanité Rita Alu na pesu bambote belé na bosali pété jonga okula le boss na pesu pesu soutien kabotox bambote belé mami tout le monde na pesu bambote belé et na bosanité nani maître gabon makofi mbote nange bisigange kele na bosanité magloire panda moko ya baye depuis yep na ya kati na bosanité manix manasepe bambote belé bisika bazali batutu kwa tuzawana tuzo continue ko sala bino plaisir na kombo nzambe vraiment souci na biso ezali mboka ezala bien mais mikolo bobo sanate dans sa sigezo ya dans sa faulu ya faulu ya bilonde dans sa faulu dans sa faulu na salili ninga faulu dans sa faulu dans sa faulu mikolo yo ezoya voilà. Donc nzamba sunga biso kongwe kende bien oyo nyosa kobima nzamba sunga biso talaka susi na biso za kuna po ba famille za na tonyo kwa mitro pardon to sepe la pe to zonga pe mboka merci voilà merci je crois émission yo ce que ça lui au plaisir Tukumisaka Kanzambe, Nambaki Roi David, merci. Nabatende Konyoso Bolandingai, Moussa Michel, merci Nayo. En tout cas, tout continue boy. Monde salamo bien, tozui, moi détente. Ngana Zalaka, moi Nangaba, et pas à moi Nangaba. N'a pas si peu d'idenzongo. D'idenzongo, mais faut beau mar. D'idenzongo, l'ingo pela trop, tu compé 2019. Faut beau mar. Beau mar à peine en français. Donc, Ndemba Lubaka, tu l'es fait. Tu l'es fait, Dienzo. Voilà, Tokomi Nasuka, merci. Lik Makanaki, de l'Autriche, merci. Merci, Bandekonyo Subolandi Bissou. Restez connectés dans Tolobé la vie. Moussala qui toko. Sagade.
Sous-titrage Société Radio-Canada.